Bonsoir. Est-ce que bozokanga bien, hein? C'est déjà tard presque. Tokota minuit kala te, c'est juste une petite vidéo, hein? C'est juste une petite vidéo. Bonsoir bisika bozali, ekuteli bino. Nani afongoli porte? C'est qui? Ava caméra ezosonner ero yango nini yango na ndako oyo? Na afongoli porte o, c'est qui? Eh. Eh, nakomi na bampuku awa ti. C'est pas grave. Soki bozoka sonnette wana, eza faite mpona bacaméra na ndako. Donc quand il y a un faux pas, moindre mouvement, directement ça sonne. Soki esonner mbala moko, naza, voilà. Soki naza te, ah, oyoka mpena beko beko beko, loba beko beko, bayindiseli bino, bakuti bino kaka na ndako enfermé. Voilà, babonsoir na bino place bino nyonso ekutaneli bino, babonne nuit et puis babonjour, hein? Na bato oyo baza libanda, oyo balingaka Blandine Osako, Nkolo amona bino, bozala ya kosepela. C'est juste quand même pour dire un grand merci. Un grand merci parce qu'en fait, j'ai été tellement trop busy, hein, bomona yenga penza te. Mais omona ka ba live mo nazo pesa nesaka ya bandamu ndamu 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 ndamu. Donc naza na mission moko na niveau ya Château Thierry, hein. Château Thierry. Donc j'ai eu quand même l'occasion de croiser maire adjoint oyo aza ekolo na biso mpe en même temps, et puis groupe mobimba nyonso surtout ya mairie ya Château Thierry oyo nazopesa merci. Dans la vie, omoni babiloko mosusu neti internet ekoki. Moi, de mon côté, je peux dire que internet ememeli nga mpe makambo minene ebele, hein. Ça dépend na ndenge nini, eloko nini oye koluka na ndenge ya net. Mais vraiment, j'ai été vraiment très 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 bien accueilli na niveau ya maire, ya mairie ya Château Thierry. Ouais, merci. Na niveau ya mairie ya Château Thierry, et que être à côté ya bato oyo ya minene, hein? Être ya kozala pembeni na bato ya minene epesameli motu nyonso te. C'est une grâce, hein? C'est une grâce. Lelo mpena rendez-vous mpena kaka toilette, masuba na masuba mpola yokelaka ma, parce que normalement mpe nasilisa kute oyo depuis kala, depuis moi ya na bino, nasilisa mpe na bino ensemble, eh? Ah, etikali ndambo, c'est bon. Donc j'étais bien accueilli en fait, hein. Napesi vraiment merci na papa na ngai, babi komona ezalaka toujours inconnu. Un grand merci na délégation nyonso oyo bayambaki biso na vraiment na bolingo nyonso. Un grand merci. Vous avez découvert makambo ebele, déchetterie, après ndenge bazwaka bamai ya saleté oyo tokendaka toilette osubi. En fait, moi, dans ma tête, je pensais que bamai ya ndenge wana ekenda bamo na mabele. Vous voyez un peu, parce que étant donné que biso tobotami awa te, surtout ngai nabotami na ngai awa te, ngai nabotami na ngai awa te mpona bandobeta tolo, nabotami botami awa mpo boye na boye, non. Mais tocomprendre te bamai oyo tomelaka eutaka wapi. Kaka bamai oyo tokota ya toilette, osokoli, bazwaka yango eke mbala moko na place oyo bamai nyonso eko ezalaka. Donc nde tozala na kati ya mabele oyo batuyau eleka nango na se ya mabele ti ekei korécolter mpena baplace nyonso, mai ekomi mpe place wana na nde babenga yango nini? Oh, j'ai oublié le nom exact, bordel. Ok, ata baplace bakolakisa bino ndenge nini mai ekomaka na ndenge to bazorecueillir mai wana ya saleté. Bomona ye basachets ya saleté, tout ça eza na trois, babenga yango nini, lokola bapuits ya minene, eza na 3 4 en fait. En fait, première étape eza baocollecte yango, deuxième étape ezali relevage, troisième étape ezali dégrillage, quatrième étape ezali dessablage et dégraissage. Ti bomona ye mai wana peme wana. Vraiment, je suis très très heureuse. Après oyo okoma sikoyo na traitement biologique, hein, cyclore et puis traitement debout. Ti bomonaki rejet, mbala moko ekendaka, ezongaka lisusu na kati ya mai. En fait, tosalaka boye: marne esanzi, ezwi, etraité, ekei na bandako ya bato, elongwe kuna, mbala moko ezongi lisusu badéchetterie, batoilette oyo tokendaka na balingette. En tout cas, nazosenga bino bato baboka bapapier toilette ya minene wana na balingette, nayesi bino ezalaki dégâts, ezalaki dégâts. Mais étant donné que nazalaki accompagné na gouvernement, hein, ya monsieur le gouverneur de la ville de Kinshasa, hein, bras droit na ye azalaki pembeni. Donc oyoka mpena mwa solo esali boye, boka ye kaka te: "Non, non, t'inquiète pas, ça va aller, c'est juste pour le travail et tout, nanana nanana nanana." Voilà, donc délégation bautaki Kinshasa juste pour quelques jours par rapport à ça, mpona koyeba ndenge nini epa na biso na Kine, comment on va pouvoir réaliser les genres de projets comme celle-ci oyo bomonaki bino nyonso. J'ai bossé comme une dingue, comme une folle, comme une folle vraiment. Je tenais juste à remercier délégation nyonso bautaki Kinshasa. Ti nalingaki quand même nasala video, baconfirme nga mpe bakomi bien, bakomi bien. Donc nazali trop busy, trop busy, trop busy. Donc pour vous dire que bamakambo mosusu, ntango tokendaka, ozokende, il faut ozala intellectuel, oyeba pourquoi bozosala bavisite ya bongo, tout ça. Kaka na makambo na ngai Blandine, kaka nde nazala na internet, na malamu na mabe na nga. Donc personne ne se suffit soi-même. Il faut parler bien avec les gens, il faut avoir une bonne relation avec les gens, du professionnalisme aussi. Siko internet okoma motema mabe, ozolinga okale petite moko boye, okale yo nde ozala te. Ya Nzambe eza ya Nzambe. Donc je suis vraiment la plus heureuse actuellement. Donc j'ai dit merci na délégation bautaki Kinshasa mpona visite ya makambo misato et puis réunion ya hier aussi na Champs-Élysées elekaki vraiment très bien. Ezali babourgmestre mosusu bakutanaki et tout ça. Vraiment, c'était du world, parce que place yango, moya kotia yango video ezalaki te, moya kotia live ezalaki te. Mais vraiment, sachez-le que les gens qui m'aiment beaucoup, qui m'apprécient bien, Blandine Osako, elle est de retour. Donc vraiment, c'est du world, c'est du VIP quoi, c'est du VIP. Maintenant sikoyo, il faut toyeba kobenga mutu na mutu na nkombo na ye. So oza soso, babenga ozalaka soso. So oza ntabo, babenga ozala ntaba. So oza mbwa, babenga oza mbwa. So oza tilapia, babenga oza tilapia. So oza ngolo, babenga oza ngolo. So oza capitaine mbisi, babenga oza... My God, non, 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 c'était chaud. J'ai beaucoup apprécié, hein, j'ai beaucoup apprécié. Je ne pouvais pas me tenir quand même devant vous sans que nazwa na Kinshasa. Comme bauta obenga nga na Kini, bauta okoma na ndenge ezalaka toujours, baconfirme nga mpe que c'est bon, on est bien arrivé. Baza na bwa domicile na bango na ma campagne. Donc esengo makasi. En tout cas, un grand merci, un grand merci na délégation ya monsieur le gouverneur de la ville de Kinshasa, Gentini Ngobila. Un grand merci en tout cas. Na sepeli mpe nasepeli lisusu koleka makasi. Nzambe azwa lokumu. Donc c'est pour ça, dans notre pays, il faut quand même qu'on apprenne à connaître beaucoup de choses. Les gens ont tellement entendu de futilité na minoko na biso, ye boye te. Na miniti oyo ezali nde classe quoi. En fait, moi, je me dis toujours que la personne qui a besoin de me défier, viens me défier avec tes projets en main, viens me défier avec ton, baloba nini, viens me défier avec ton futur en fait. Prépare bien ton carnet d'adresse en tout cas. Po carnet d'adresse ya Blandine ekomi monene makasi, hein? Carnet d'adresse ekomi monene vraiment. No, tokende yango bien en tout cas, tozokende yango bien. Bozala na bino connecté, branché toujours avec Blandine Osako. Ya kitoko ezoya, ya kitoko vraiment ezoya, ezoya kala te. Bozala ya kosepela makasi. Bino bata misu mibale, minei, mi combien là, vous n'allez rien comprendre. Boza na bamerde en tout cas ya kosala te. Voilà. Nano nakitisa eloko oyo, voilà. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Eh? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.